Isaponge onge baninga boyoka lisapo ye. Na mboka na biso bakulutu bazalaka mpokwa nyonso kopesa masapo na bilenge. Wana naino basali bitaleli ya etando eke te oyo bobengi television to bitaleli ya basateliti te oyo bobengi internet. Atako babuku ya kotanga ezalaki, kasi masapo wana mazalaki na elengi moko koleka na oyo tozalaki kotanga. Ezalaki mpo na biso koleka na masano oyo babengi theatre oyo tokoma komona mikolo oyo. Moto moko azalaki nkolo masapo te. Yango esali te soki oyoki lisapo ya kitoko, okobomba yango malamu mpe kutu okolamba yango lisusu malamu mpenza mpo yo mpe okabela baninga. Masapo mana mazalaki kaka masolo te, kasi matondaki na bwanya mpe mayele ya mokili. Lelo nakokaba lisapo lyoko nalandaki eleki mwa mikolo na monoko ya moyembi moko na nkombo te Pichu Mwanza. Baninga, tolanda lisapo. Ntaba moko azalaki koyengayenga na boluki matiti ya, ya, ya kitoko ya kolia. Yango ekumbaki ye tii na zamba oyo ezali pene ya mboka. Talaka, ayoki mongongo moko ekobelelaka, Nakufi ye! Nakufi ye! Nakufi ye! Oh, apusana boye, amoni nguma. Nguma ekangemi na motambo. Oh, nzete moko mpenza ya monene enyati ye, mayele aningana te. Eh, nguma komono ye amoni ntaba boye, abondeli ntaba, ntaba e, ntaba e, bikisa ngai e, kotika moninga boye te, kotika moninga boye te, ah, ntaba e. Ntaba na mayele na ye mokuse aye kokokokopa atomboli nzete mpe nguma alongwe na motambo. Kaka wana nguma akangi ntaba, alingami na ye mpe ntaba abandi kobelela ye mpe boni boni, tika ngai nguma, ngai nalongoli yo na motambo, tika ngai nakende, tika ngai nakende, be be. Oh, kasi nguma azongisi, ngai nazali na nzala, soki natiki yo nakolia nini? Mosika te awa bango bazali kowela wana, mosika te na bango, mboloko azalaki koleka tsopo tsopo tsopo, ayoki bango mpe apusani, atuni bango, e, likambo yango nini yo bokowelaka boye? Ntaba kuna akangemaki, aweli koloba, e, e, nguma ye na mo, nguma, nguma oyo, nguma oyo ngai nabikisi ye na motambo, alingi aboma ngai, loba na ye atika ngai, mpema, mpe mawa, mpema esili ngai. Kasi se wana nguma mpe alobi ya ye, ah, oui, eh, omoni, omoni mboloko, kasi loba, loba likambo yango nini? Mboloko asimbi moto mpe alobi, ah, ngai namoni te bino mibale bokoloba bosembo te, hein? Bomizongisa naino ndenge bozalaki uta ebandeli, mpo totala soki ya solo mpenza ezalaki bongo. Ah, wana nguma ayoki boye, aweleli kofungola ntaba. Nsima na yango, nguma amilalisi lisusu, mpe ntaba azongisi nzete ya motambo likolo na ye. Mboloko atemeki, atali boye, mpe moke te nguma abandi so kobelela na mpasi ya kilo ya nzete, fungola ngai ye, fungola ngai, longola nzete oyo kilo, nzete yango kilo, nzete oyo kilo. Ntaba na ndenge na ye alingi apusana lisusu atombola motambo, kasi mboloko abendi yo, boni yo bozoba boye bontaba. Ngai nasali boye mpo nabikisa yo, mpe olingi lisusu kolongola ye? Yaka tokende, totika ye akufa na motema mabe na ye wana. Mboloko na ntaba bakei, batiki nguma. Akomilelaka, Nakufi ye, nakufi ye! Kasi nani akobikisa ye? Na mokili oyo, kotambolaka bo ntaba te, mpo tozali na mokili ya nguma ye. Zala mayele na ekenge lokola mboloko. Boboto omboka bino. Biso toleki ye.